ba mama ba papa nyonso oya diaspora a pareko ezali ko organiser milulu minene na jour ya le 29 juin 2019 oyo na église Saint Roch bisika ko moni to telemi awa à partir de 13h ezali sur chaussée d'Anvers numéro 60 à 1000 Bruxelles ezali na tina ko kanisa bande ko na biso nyonso oyo basili ko supermarché la na bongo pona Congo ba o nyonso ba violer bango o ba vina bango ezali détruite pona tina ya Congo yango wana tozali ko sala milulu oyo et puis to bengi nyonso boya to s'incliner pona bande ko na biso nyonso wana o basili ko tika biso yango ba mama pareko totali ke sanza oyo a pareko a fait tarapé anniversaire na ye alors na tina anniversaire wana to bike to kanisa pe bande ko wana et longo na bino nyonso ba to ya diaspora to bengi bino boya pona tina ya milulu minene oyo ko salama ingeta ba mama ba papa o nyonso ya diaspora biso ba mama ya pareko biso ba ndeko ya pareko to bengi bino to organisé merci action de grâce pona ba ndeko na biso oyo ba kufa na Congo pona ba ndeko na biso oyo ba boma bango pona Congo oyo ba ndeko na biso basopo makila na bango na régime ya occupation na mboka na biso Congo yango tozwa kobenga ba papa ba mama ba ndeko nyonso boya eza awa na église awa na Anvers numéro 60 boya ebele boya tolela na bino elongo tolela bandeko na biso ba mama ba papa tolela bango bandeko na biso mukolo toko libere mboka na biso toko rendre justice makila na bango eyekende pamba te yango nabengi ba mama ba papa bandeko boya tolela bandeko na biso mpona mémoire na bango boya ebele ba mama ba papa ba bilenge ya mboka ya Congo biso ba mama ya pareko biso bandeko ya pareko na occasion ya anniversaire ya pareko tozali ko organiser une messe d'action de grâce mpona bandeko nyonso oyo bakufa oyo baboma bango na occupation oyo elingi ebotola biso mboka na makasi na yango tobengi bino nyonso boya elongo na biso na chaussée d'Anvers numéro 60 à 1000 Bruxelles na paroisse ya Saint Roch à 5 minutes de la gare du Nord tozali kobenga bino parce que makila wana esopami il faut justice mpona bango et mokolo Congo ekozala libéré justice ekosalama mpona bango na pesi bino merci d'avance parce que tokozala ebele mokolo yango le 29 juin 2019 à 13h30. Save the date, le 29 juin 2019 à 13h30, la chaussée d'Anvers, numéro 60 à 1000 Bruxelles, la paroisse Saint-Roch. Boye Ibolam, la Binonios. Ingeta.